salamwana nzambe eleki kozala mwana mokonzi mboka na se na mwana kobengama mwana jésus eleki kozala mwana barako papa na bokilia se kozala mwana nzambe eleki kozala mwana chef de l'état ya mboka kongo obotolanga nyonso kasi botikelanga nzambe na boboye kompanii na se na moi bakoluka bangage baidetre kasi na kompani ya nzambe na bomoi angaja baange nu bakumbamela ye tongo pokwa amoni baange nu baza kaka insuffisant ayekoluka moto amasumu lokola nga ye alandanga mbangu na komina kisenso abendanga nazala parmi bato bakokumbamelaka ye mokolo yesu akoya na se na moi akoya kozwa bana badepute te o mokolo yesu akoya na mokili e akoya kozwa bana bato mbongo ebele te o mokolo yesu akoya na se na moi akoya kozwa bana na nzambe ata bapasi na ngai oyebi yango bien naza mwana na nzambe ata bafaiblese nzoto na ngai oyebi yango bien naza mwana na nzambe
Je vois comment la main de Dieu est en train de briser les cœurs. Il y a des anges enseignés, bien-aimés, ne soyez pas distraits, ne soyez pas distraits. Je prie que Dieu te touche. Je prie que Dieu te transforme. Je prie que Dieu te restaure. Je prie que Dieu te restaure.